Bande konangai mingi toka nisakae ke bile mwa suka yeso lo bake zaka banzala na bagere de kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba. Haleluya. Toko mina tango na suka bandeko kosonga na Yesu masia ebelemi ese ngona ba oyo nyonso ba mibongisi ba kozwa lifuti na bango elongo na Yesu. Bisengo na bisengo, kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga. Maloba Yesu alobaka eko kisami. Mawana ba oyo nyonso basambela kana lokuta. Eko zalampasi peko lela. Peko suwa na mino na mboka lifelwe. Neko sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Kepa na bajure toza. Sosola tango oyo. Satana yebye ke kosonga na Yesu esi ekoki. Akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe. Akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo. Makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo. Songi songi pe bokabwani pe kopona na kowelana. Pasteur, oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na Georget wana. Oyebi kutu Misael wana. Ah, bosalaka kofinga yo. Nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo. Pokese nezali te kati na bana na Nzambe na bapagano. Bapagano na bakola bana na Nzambe pe na bakola. Mondimi alati miniji pe aye nango na kati ya eglise. Afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda. Bapagano na koshina bana na Nzambe pe na koshina. Tokese nisa nani ye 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 ye. Bato balingise bamateya ekosepelisa bango. Soki otei kopambolama wana nde basepeli. Otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu. Kasi soki otei nde kotika nde masumu e. Wana balobi oye na mateya ya condamnation. Otei mondimi tika kindoki mondimi atomboki. Oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo. Otei mondimi tika songi songi mondimi akimi eglise. Olobi na moto tika ba deuxième biro alobi eglise wana. Bapanzaka mabala ya bato e. Olobi toshene mpona misala na Nzambe bato balingi te. Bakomi kopesa ba raison eke tobelaka estoma. Mosusu alobi mon frère nga nakomela kisi na tongo. Mosusu alobi ndeko Yesu asi ashenaka mpona biso. Kasi soki olobi toshene kaka mpona mabala. Ata mikolo sambo na malili tokolala libanda. Soki olobi toshene mpona diplome na misala. Wana okomona eglise etondi. Sima yakozwa diplome omona sera komine kobina ndongo. Sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Ata soki Yesu azongi pelelote. Yeba eteli wapezali. Soki lelo yo kufi na masumu. Oko kende wapi moninga. Litoba nini ozwa nyonso ya mokili. Obungisa bomoi na yo. Mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na TV. Otunye bafilme nyonso mondimi ayebi. Kasi soki otuni neglize bateyaki nini. Mondimi akomi kobeta se monoko. Ata partage ya pamba mondimi ayebi te. Pesanga vexe biblike texte misise bayebi te. Toko suka wapi yeye. Mapamboli ememi bana na Nzambe kati na lolendo. Basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato. Basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife. Basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango. Yesu azali mosu alekaki bato nyonso na bozwi na se. Koya na Yesu atutaki tolo na bozwi na ye te. Na mateya na Yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo.
Ela mana Yesu kutu elekaki ya batonyo so awanase. Nane ayeba kikombo ya grifa ela mana Yesu ee. Kolata ba mazatombo ezali na ngonde mapamboli. Togo ite kasili bosonde ba ame tokanya. Bangonde bazana litomba koleka na biso na nzambe. Olobina bato ete kolangwa mazanga ezali masumu. Yo moko bapaya ba ekotala yo somi masanga ya milangwa. Na magazin na yo zali kotekela bato nde ba makaya. Olobina bato ete kolongola basemi ezali masumu. Yo moko zali koteka bakisi mpona kolongola basemi. Ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi. Olobina bato ete kosala kindumba ezali masumu. Yo moko zali kotekela bato nde ba kondome. Bandeko, tribalisme ya makasi soko tali ekoti bien na kati na eglise. Etikali kaka tokoma komona ba français na ba français. Ata bino ba protocole ndenge boyambaka bato. Kopona ka binongi te. Sosola tango tozali. Sosola tango yo. Ke bana ba jure toza. Sosola tango yo. Sosola tango yango. Sosola tango yo. Ata soki Yesu azongi pele lote. Yeba eteli wapezali. Soki lelo yo kufi na masumu. Oko kende wapi moninga. Lito manini yo zwanyoso ya mokili. Obungi sabomo ina yo. Manini alelo mingi bakuma kaka bafana ya mangomba. Mama te alelo mingi ekuma kaka ya bambwa kela. Ole mike na evangile. Koza la fanatiki ya mutu te zala fanatiki ya Yesu. Koza la fanatiki ya lingomba te zala ne fanatiki ya Yesu Masia. Ata koyana losambo mingi ekoma lokola ya konkerense. Basusu bakoma koyana losambo kola kisaba bilamba. Basali na nzambe mingi bakoma kowela kaka intere na bango. Ali alata atambola na mituka asala malamu. Baoyo bazali kosala na bango kaka bapromese na bamalendisi. Fromwe na musala ya nzambe fre towela mbongo te fre nzambe akopangola biso kaka. Ndeko na ngai. Ata kutu josongo alai serviteur de Moïse kaka boye. Pasi Yesu alandaki intere na ye moko te baninga. Kutu amikomisaki mobola po ete biso nyonso topambolama. Tozala motema boboto Pasta Carlos sosola tango oyo. Mama Teresa sosola tango tozali. Mon général Sony sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Dieudonné ata sosola tango yango. Sosola tango oyo. Mama José Mbelela sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Mama Zena sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Erico Derek sosola tango oyo. Mbote, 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 mbote. Mbote mingi. Nandenge ya momesano. Lelo toza mokolo ya jeudi le 10 octobre 2019. Toza jeudi le 10 octobre 2019 na Radio Nabino. Radio Nabiso www.radiotvbosembo.info www.radiotvbosembo.info. Na Milobeli Nabino. Noko tongo etani na mama Moseka. Lelo toza na kati ya radio po na koloba masolo na emisyon na bino, emisyon na biso, sosola. Ilfoko sosola makambo ya mboka na biso. Mboka ezali mboka bakoko batikira ki biso po na aveni ya bana, ya bana, ya bana, bana bakoya po na mboka wana. Nzambe, azali nzambe ya justice, nzambe akosa kate, Nzambe apesa ki moto na moto na mabele na ye. Moto na moto alo na mabele na ye. Moto na moto azala na babibwele na ye. Azala na mai na ye. Azala na makamu na ye. Nzambe aloba kiteke yo bapesi yo mboka na yo. Yo oke nukuboto na moninga mboka. Oke ndoko vanda kuna. Oke ndoko boma bato. Na mboka oyo ezali mboka na yote. Kongo tozoko subiwa babengi yango genocide. Genocide oyo mokili mobimba. Ba lingi koloba kombo ya genocide tepo mokili mobimba baza implike na batu oyo bayaki koboma biso. Kobanda na États-Unis d'Amérique, na Belgique, na France, na Allemagne,
na Hollande, na Canada, na Australie, na Nouvelle-Zélande, na Angleterre, na ba pays nyonso tuana, baza impliqué na bato yo ba ekoboma biso. Ezala bato bino bobenga ka ba Bill Gates, moto ba benga ka président Osojum no Obasanjo. Oyo ba uti ko pesa ye ba pesi ye soki coupe moko boye pona na Rwanda tango ke ko kende kuna Obasanjo azalaka tout le temps na Kagame bato baza ko boma biso. Congo na biso e komi na suka pona nini po bana mboka Congo deja bazalaki ko trahir biso bandakala. Ezala bato yo papa Mobutu a forma. Ezala ba soda oyo papa Mobutu a formaka. Bato yo lokola ba Edouard Mokolo a pompo. Oyo azalaka presque mwana ya papa Mobutu puisque alingaka e mingi. Ba Nkema Lilo. Bato zo komona ba Alain Atundu. Bato nyoso tu wana ba vanti wana ba mende ba minaku bango nyoso tu ba trahir Congo pona ba kamati mboka ba pesi na bapaya. Lelo yo Rwanda, Rwanda vondi na Congo 22 ans yango tozo kokende. Lelo yo bouti koyoka discours ya muto ba bengi Kagame alobi ya zo dirije Congo azo ko dirije pe Rwanda. Donc mokili mobimba e yebani ke mboka za na occupation. Mais, bato nyonso ya mokili mobimba, baza ko comprendre te, pona nini peuple congolais aza ko réagir te. Pona nini tango papa Mobutu azalaka wana, ba marche azalaka, ko panza magasin ba, ya ba chinois, ko panza magasin ya ba indien, ko panza ba magasin ya ba libanais. Lelo yo, eloko mboko esalaka te, eloko mboko esalamaka te, ba Rwanda ba vandi on dirait dans terrain conquis ba Kagame a komi ko yati na stade ya martyr ba bazo pete la maboko Kagame aza ko yati na Kivu na Bukavu Kagame a koma presque tous les jours ko benga Félix a koma enfant de course ya Kagame Félix ba voyage au nous sala ki na poto ezali ke ba mwaza mwana bitinda batinda ki ye aya kolongula ba babiloko nyoso to e bloqué batou ba sanction contre batwa Kabila a kende ko senga na mboka na États-Unis ba lokola ba sanction contre Zimbabwe donc ezali soni et puis Félix a koyibisa mokili mobimba ke congolais tozana posa ya kufouiner dans le passé te tozana posa ya ko kende liboso j'ai beaucoup de travail. Bakoki ko construit jamais un pays sans la justice. Mwana soka botami azalaka référence ya mwana ezalaka moboti naye. Okomona mwana akomaka ko vénérer papa naye. Mais soki mwana oyo azoko ndima papa naye ke aza exemple pour naye. Kokola za kokola soka komi komona papa naye na buzoba akomi komona papa naye aza kutambola na basi msusu ke mama na ye akomi komona papa na ye akomi kolangwa kobeta batu na ndaku boye mwana akomaka avenir na ye ekomaka compromis puisque mwana aza susu na ba référence te yango na mboka ezali mboka fwezala na vérité mboka wana Congo mabele Congo nzambe apesaki biso mais apesaki biso mabele wana comme to simba po ezalokola héritage oyo nzamba pesi biso po mabele eko tobota tutaka na mabele pe tokozonga na mabele mais kasi mabele wana nde eza héritage oyo nzamba pesi po topesa na bana na bakoko ba continue na mabele mais yo soko zoko respecter mabele na yo te soko boke na Israel kuna kutuba kote vert ezalaka te ba désert na ba désert mais tela ndenge baza kobunda na ba palestinien banda na bible banda ancien testament ti lelo banda histoire ya Caïn na Abel ti lelo bazo bunda kaka mwa coin moko a mabele mabele ngo pe na ba désert de Negev mabele ngo na ba désert ezanga moko tu ezanga ngo arable te mais bango baza ko s'accrocher na mabele wa botala lelo oyo na mboka ba bengi Turquie
aza ke ne ko bombarder ba territoire ya ba kurde na nord ya Turquie. Ba kurde wana bango ba sacrifié puisque ba kurde bazalaka moitié na Iran, moitié na Irak, moitié na Turquie. Donc ba botola bango ba belé ba yebi esika ko kendete. Ba to ba botola ba turque wana ma belé ba lingi ko pesa bango te. Botola mokili mobimbe vandini hein. Erdogan a kamati ba char de combat, kamati ba militaire, alobi ali boke no panza bango bo benga na bango kuna. Bana wana ba Kurdistan ba koma kaka ko yenga yenga. Lokola ba palestinien ba koma ko yenga yenga. Yango oyo ko yela biso et c'est comme le biso yango oyo. Tango ko luto no ngwa ndaza ko lobaki ba Rwanda ba kote le biso. Ah yepe. Ba Rwanda ba koma ko boma. Ba bomi na kamina sapo. Ba bomi na Kivu. Baza ko continue ko boma. Ba banda ki na AFDL. Ba koti na ba CNDP. Ba koti na ba RCD. Ba zali ba MLC. Ba koti ti na ba M23. Ba koti ti ba komi na PPRD. PPRD ba komi na siko ba komi na FCC. FCC ba sangani na IDPS. Ba komi cash. Cash ba ngwana ba sangani na FCC. J'ai ba Rwanda zo ko continuer. Bato lokola ba Robert Roy ayaka na Congo lokola réfugié politique ayeko tanga na katanga ayaka réfugié leloyo akoma ko konzabiso moto lokola Kamere abotama na Ruzizi du côté rwandais papa na ye komone ezalaka Constantin abana ko sala na Kadeko caisse d'épargne du Congo oyo koma ka Kadeza leloyo Kamere akoma ko yiba mbongo alingi moto alobate 15 millions esike ke yalingi kolobate soko lobi bakangi yo babwaki yo na prison na mboka na yo moko yango ba Mike Mukebai se retrouve en prison mais eloko yo tuza nango oyo yo kosala biso monter ma passe ezali conviction oyo Félix Azui po a trahir papa naye moko azalaka naye mutu oyo azalaka ko kutana na papa Mobutu, azaka kamarade ya Mobutu, et puis azaka kamarade abanaka na ye kolia mbongo. Mais jamais alakisa kindoki na ye face au Congo na miso makasi. Mais oyo ya Félix, bomoni yango mokili mobimba. Ke Félix azali wana po na ba intérêt ya Kagame na ya Kabila. Lelo yo Kabila vandi na ye tranquille, azana mutungisi ya wana te, azana 680 000 dollars par mois, pendant que enseignant oyo batangi sakabana, bazana moins de 30 dollars par mois, bazana moins de 20 dollars par mois, population azako kufanzala, mai ezalite courant ezalite. Lelo yo bako kati la bango bakati courant pendant 3 semaines, soit disant bako luka kobongisa soko ndengeni. Donc mai ya pambeze ya komela ezalite, courant ezalite, ba ville mususu lokola ba ville abandundu ba vuna ba mbujimai ba ville mususu ba kananga kuna ba ville mususu même ba gemena tout ça okomona vuma makadam po mona makadam ezapas donc po mona vuma ki transport a commun ba to ba tambola ezapas donc eloko moko ya malonga eza na mboka te yango on dirait que nzambe apesi biso mo Congo parce que nzambe apesa ki bino mboka boyi ko valoriser mboka te mboka mobimba na Félix tokomi na apogée ba bengaka apogée ngi koloba tokomi na likolo ya lokuta banda Félix ayewana lokuta na lokuta bokozwa école gratuite na kosala boy tozali tokoki kolesa mokili mobimba mais avant yo Félix zolo ba ke tokolesa mokili mobimba est-ce que mabele wana ezalaka susi ya biso mabele komi ya ba Rwandais Félix Banda ye wana ba manifestation ko betela Kagame maboko tina stade ko kotisa Rwandaire boye ba ki Rwandaire chaque semaine ezokota 4 fois na Congo ezoko memakaka ba Rwandais mais bato baza ko bima na Congo baza ko bima te ba Rwandais baza na basala neti mib ezalaki na epoko ya tango tozalaka na ba 1960 tozalaka eloko bato baposa na 1920 en 1960, tozalaka état indépendant du Rwanda Urundi. Tozalaka kolia franc congolais. Donc ezalaki état indépendant du Rwanda Urundi, ezalaki colonisation belge
oyo bakamataka ba Rwandais ba Hutu na batuti batindaka bango bakende kosala na ba mine na miba ou bien kuna na jekamine bamanaki kosala kuna bayaki na bana na ba bébé na bana na ba bazwi ba kombo ya batambwe mwamba bazwi ba kombo ya balupa bazwi ba kombo ya bambui ba nani bango lelo nde bango mtu ba se balobike bango ba stratégie na bango banda bisengima na wema wazaka directeur ya cabinet ya papa Mobutu ti lelo yo na Ruberwa nani na Rugabo na Ruguiza donc na ba Bivekete na ba Masunzu na ba général Obed ba général Roizimbire na ba colonel Gazira oyo ba Rwandais na ba Rwandais lelo ba komi na apogée ya infiltration na apogée ya plan machiavélique diabolique na bango et simbi na Congo parce que ba politicien congolais bango nde mtu ba fongola ki porte eloko moko ezali ya koyeba ezali ke avant Ndoki aya koboma mwana na ndako na bino Ndoki awuti na libanda il faut mwana ndako afongola porte biso moto afongola porte po ke ba Ndoki ba kota ezalaka muze o amemelaki biso ba Rwandais mais lelo moto afongoli porte a chambre comme on a Félix Tshilombo oya mimi susu ba Rwandais ba koma lolendo ba Rwandais ba koma ba sala iloko nyonso ba lingi banda koti wana a changer ata magistrat mo kote a changer ata cour constitutionnelle te a simbi ata déplacement ya ba soldat te kaka kokosa bato soki na ju pouvoir na kocha eta ya eta major na Kivu eloko mo kote tango ya za ko denda kuna bato baza ko continue ko bomba bango na butu lelo kotambola na Goma, kotambola na Beni, kotambola na Lubeo, kotambola na Masisi, kotambola na ba village nyoso ya Tongo, kotambola kuna nyoso tu ekomi très difficile na butu parce que ba Rwandais baza na stratégie na bango baza koboma bato. Boye bake tango baza koboma bato, chaque moto bazo boma bapesa bango mbongo. Lelo komona kaka ba Congolais na soni otokomi nango koma un moto ba bengi directeur cabinet ya présidence ya république a komi lokola égal ya président na ba photo na Rome okomona Vital wana omoni kam ina mwasi na ye wana ali okomona kuna Félix na mwasi na Rwandais Nyakiro vraiment congolais nous sommes descendus trop bas to komi vraiment bas na trahison oyo IDPS basale libiso na trahison oyo et komi vraiment kolekisandelo on dirait mboka Congo tozana mboka moko eza envoûté yango wana eza envoûté c'est vrai Tshilombo alobaki yango mais Tshilombo aza na vision te ya mboka Tshilombo ayebi makambo ezoleka na mboka te Tshilombo azalaki préparé te pour comme président Tshilombo ye moka uti kolobake vous savez dans quelles conditions nous avons pris le pouvoir pour le moment c'est pas moi je suis en tandem. Je ne dirige pas parce que nous sommes deux. Hein. Vous savez, nous avons fait un pacte, on a signé, on a fait un deal. Donc, je travaille avec le président Kabila. Tshilombo a avoué, mais les Congolais, on dirait Misuna Bango et Zali Yakoboma, comment dire, Misu Koufa, mais Moutazo Koloba Naeke a commis Koloba. Ce qu'on m'a dit, moi, a commis Koloba. Ah, je vais mourir pour le Congo. Ça veut dire que Moutou Er Moko ezoko laksae ka komi na suka. Ba mususu ba banda ka course ya kokima mbangu na athlétisme o komona kaka azala ki ne en forme. Mais tango balobi na bango départ o moni akoyi. Pe apoli na course. Pourtant yem tazaki bien préparé, yem tazala ki na ba record, mais kaka ne bandili ya course on dirait quelque chose à akoyi. Donc, Tshilombo a eko la kisabiso ke Congo o to lingaki, Congo wana sekei, siko biso lokola tozo ko linga ko reagir te. Biso bana mboka, lokola to trahir mama na biso Congo, biso bana mboka, lokola tozo ko tika ba Rwandais ba continue ko comment dire ko soubela biso na zolo. Donc, ekomi na mawa, ekomi na soni, mokili mobimba. Ba pays voisins, baza comprendre, était inaction, l'état aphasique,
qui bolole ya ba congolais face à ba occupants ou bazo sakana bin na bino na mboka na bino ba koko ba tike na bino lelo tomoni ke tilombo ezala akeko ko comment dire ba keko inaugurer ce que maison et agriculture ce quoi bon ba ko inaugurer maison agriculture obengi sa ba président ba gonziza obengi sa ba président kamere okende susu na moto ba bengi ba kamere kuna obengi sa président Kagame ome ma kamera lo banabana na kati ya discours na bango na population o ba moni pasi na Bukavu olo ba ke oui bomoni hein na memeli bino Nyarugabo na memeli bino ba Ruberwa bazali ba congolais heureusement peuple ya Kivu ba telemi ba wololi kamere kamera zali nyoka oyo ba Rwanda ba chaki po aboma mboka boye baki avant même l'élection Kamera banaye koyoka na Fayulu te puisque Fayulu a découvert que Kamera azali mutu moko azanaye un dribbleur azanaye mutu moko azako kosala pona occupation mais tant que kaka babenga kango réel politique balobi ke bon beaucoup tana kaka bosangana boye bon Fayulu pe le bon problème ezali te hein tika kaka tokende na na Janval. Mais na Janval wana bakendaki me bakendaki na moto ba yebi ke nyoka. Oya yebisi lokola kain, oya yebisi Félix ke no tika bango tala tokende boye to signé ba contrat yo pesangai ba mine pesanga ba biloko boye. Donc yom to koma président tika to coopérer na naka. Yango moni ke Félix akay ko coopérer na Kamere ateki mboka. Félix soka za kamoto alinga kimboka il fallait atika yemoko lobaki na sortie à Janval et j'adresse à ma population je vous dis que nous sommes à Janval et on a fait une élection entre nous et c'est Fayulu les changements c'est Fayulu mais tango lobiango mbala moko lobi kamera côté na chamba lobi nae mbala moko tilombo baluki alobi ke non na bengi base balobi o non tolongwa kuna ba mvuta kingai boyambo bongo mvutuma ngoti leloyo esila te lokola bande kona biso pe babe na mpuka oyo ba bazolanda na fanatisme mais baza ko comprendre te ke mboka oyo bango basala ki bango na chimbulu oyo basala ka bango na la kaminansa pour 85 fausses communes ezana Kasai tisiko na Kasai bandeko na biso ba bengana ka bango na ba village na bango ba adepte ya kamuna tsapo ki lelo yo mingi baza na Angola mingi baza na Nzela Zamba balala kana Zamba baza kolia na Zamba baza na tan kutu baza na moyen te ya kozonga esika ba botama transport ezalite mingi baza kokufa na kwa shoko ba msusu baza kokufa na ba madadi bamsusu bazokufa bazokoswa bango na bangungi tout ça là mais tilombo jamais au grand jamais azu ma kolonaye akene kotala bango kuna bato bazala ki batete pona ye alobike akolimbisa babe wana nyonso tout alimbisa ngo na ndenge ke yakende liboso mais balimbisa kate sans ke tozala na justice okoki jamais ke olimbisa moto asali on mabe asengio pardon te donc ba koko na biso ba kufi ba ndeko na biso nyoso ba kufi tozana plus de 10 millions de congolais oyo ba kufi depuis arrivée ya AFDEL na 1997 au 1997 ki lelo congolais tozo ko continuer ko kufa mais ko kufa eza mélangé na misère eza mélangé na passion ezo esimbi ba couple bato ba population ya Congo bozo komona ke ezala ba condition sanitaire ba condition ya vie eza très difficile botala ba otikola ki sabiso esikanga na botama na hôpital mama yemo ndenge ba toilette salité ndenge ba kutu ba mbeto balalisaka moto za malade mbeto ezangi matela okolala likolo ya bibende wana ya
ya rouillé babi bende rouillé ya mbeto ba tieli o liputa yo lali wana bakamati ba tieli yo mai o soki mai ya ngweza kama ya solo ou bien mai kaka soki mai ya ndenge ni batira ka ba bazote ke la ba na mama yemo ba comprimé za périmé moto koti na maladi mususu obimi na maladi mususu donc kuna kana kati ya hôpital mama yemo bazozo ba maladi ba benga kango nosocomial. Donc ils allaient passer, ils allaient mal. Mais bateau, bazo comme on a un côté, ils abandonnent qu'on a biso, ou bah opportuniste, bah chez couleur, ou tous les qui n'abandonnent pas, on a poto, bah boy qui coquine des bas classes, bah on a surtout bah quelque coup tana, na lingomba na bango, na Félix Tshilombo, ah et comme il tourne na bango, bah diriger, le quoi peuple congolais au sal biso rien, dinga bah au sal na bino biso rien. Donc y a encore moni mboka, ils ont qu'un débrouille. Mboka mobimba ya mboka ya bata lokuta. Bota lokuta ya ki doktora ya moto babengi Minako. Lokuta ya ki doktora ya moto babenga ki matata mponyo. Lokuta ya diplôme à licence ya Ngoika Sanji. Moto mobimba kenda classe T ba la fin de l'année ba pesiye. Yango bomoni lokuta msusu tomoni awa eza ya kamere. Bota la kamera ke na université hellénique. Université hellénique wana kutu sur le plan oyo ba classement ba université zalakate eza université ya internet kaka mais caméra kosi population a memi 76 personnes 76 personnes ba kende po ba applaudir soka ju diplôme na doctorat mais nzambe merci moto abandaki ko sale la caméra mikanda wana kokomela ye kobongisela ye moto wana caméra a afuta ki ye mbongo te, mbongo esila ki te. Donc asenga ki ye ba mbongo, alubi nazo sale la yo, nazo prepare yo doktora, soki nga na sale yango, na kamatika ka livre na pesi yo, yo ke ko prezante yango. Kamera boya ki ko pesa ye, ba tranche mbongo etikala ki, moto wana ale, akena ye, siko kamera yuko la ye mtasala ki musala wana te, ako ki ko pesa be explication te devant pa professeur wana. Yango ba rekale kamere, ba rekale ba ebisye no, kende ko bongisa tez na yo, bongo zonga ane prochaine. Mais est-ce qu'a zan a tan a prepare tez, puisque mouta sala ki tez wana, moto wana mtu a bloke, a tche bloko kadena, a lobi soko finira ba pongo nangate, nana ko si disila yo tez wana te. Donc mboka mobimba, e komika ka mboka ya ba kop, mboka ya ba kooperasyon. Bino moko bomoni kooperasyon, o yesali ya ba retro-komisyon, ya 15 millions, ti lelo oyo motus bouche cousu, moyen moto aloba 15 millions exalité. Entre temps, ye chilomba azaki koloba te ye, lokola komi wana, alongoli bato na ba prison en air, akangi ba prison en air, nzoka kanga na ye ba prison en air, te puisque en air ezo kanga bato. Tout le jour ba zo kanga bato. Koutou ndekona biso moko bo ya soda, akendaki ba kanga ki ye na kote a ki vukuna, a wota ki poto a kita ki kuna, bakangi ye batindi ye azasiko na ane. Ndeko na biso susu Mike Mukebayi bino bomoni, bakangi ye piske azaki ko tia mbamba na moto babengi ye na kombo ya kamere, kuna na esika azalaki azako tia mbamba po ya yebi ye bien. Mukebayi abanaki azaka mputa iye nse a yebaki bamba, ba mafia nyoso kamere, yebi makamu nyoso kamere. Bango bakamati ye, babwaki ye na boloko. Mboka oyo justice ezalite. Mboka oyo ba juge wana, bazo sala mosala malamu te, me bazo ko continue. Mboka oyo mutu lokola Kabila, azo ko pase tan na ye, kosomba ba ferme partout. Aoutu kosomba susu ferme na monene, azo boto la bato ba 13 village, ba 4 village, oya boto li bato kuna na Kingakati, apusi ba population kuna ba kotati ver Bandundu, na complicité ya ba chef coutumier na biso ba teki ba passé ba mabele awa ke ko somba lususu na Katanga doko akubengana bato na ba village abengani bango ye a jango ake ko zoba lion ake ko zoba crocodile nae ake ko chango kuna nde esika bazo pesa bango biloko ya kolea bato soki bakangio na butu bakangio ali bake ba tiki yango na ba lion wana ba leyo comme ça trace ezalite puisque baza ko banga ba fausse commune. Ti lelo oyo MONUSCO, bobenga ka MONUS, MONUC, bango bazali na complicité
na communauté internationale sur malheur et zanabis. Moi, si on a pas bien dit la zérougie, ou à Zamokondia Monisco, à Zanae complice à Ebi Makamio Zoleka, puisque Congolais poto zoa indépendance nabiso, il faut que Bengana Monisco. Ça fait plus de 22 ans, Bazawana, et l'autre comme à Longa et Salamarati. Bangonio surtout Bazaba Yibi, Bangonio surtout Bazalokola, Batoba Bengaka, Bill Gates, ou Baya Kawana, Kakapona Makamuna Bango. Il y a, comment dire, Bill Gates, il y a un peu de Microsoft pour koyiba ba minerai. Botala lelo oyo Kagame a été inauguré Volkswagen. Oyo ba sali en haut, donc voiture produite. Produite, c'est ce que tant que papa Mobutu a zalaka, tu zalaka na ba K70, tu zalaka na ba voiture, ba nobe en haut, voiture produite au Congo. Donc, c'est ce que ba eko monte en haut na Congo. Lelo place à caméra zo sepela puisque à partir ya coltan na biso ba minerai na biso Allemagne a keko tia ba mituka na ekuna basala ba produire ba nini ba Volkswagen na Rwanda comme ça po ba kozwa déplacement militaire ba minerai za kaka kuna entre ta Kagame azolo ba ke yaza premier producteur ya coltan. Banani ba pesi auto o bango ba profiter na biloko na biso ezali biso moko ba congolais donc ezali mawa mingi complicité oyo ya ba politiciens congolais na oyizokoya bino moko bomona kike tango mama oyo ba bengiye na kombo ya Jeannette Kabila akoti na parlement congolais alobi na ba congolais naza ko senga na premier ministre asala noki noki atia 5e langue na Congo na kombo ya Kinyarwanda. Ba député nyoso bazalaki na kati assemblée atan moto moko ta kosoli. Atan moto moko ta alobi ke non, madame, comment vous égarez, parce que nous on a déjà 4 langues, tous en Lingala, tous en Kikongo, tous en Swahili, tous en Chilupa. Donc, to koyi ko tia langue mosusu te. Mais, ye alobi ango, puisque alobi ke fou premier ministre au banda recensement bomoni kuna zoé na Tanganyika azo sala ba recensement nayi donc biso ba congolais to vandika kaboué lokola ba kiboba lokola ba mibali bazalite lokola ba soda ba ex phase ba kenda wapi bon to lo ba ki ba komi ba koko donc ba rwandais ba sakani na biso ti na niveau moko ko sakanati na Congo to zana sauce. Plus de 60% de la population basée à moins de 30 ans, jeune, à venir et à boucher. Le Rwandais a mis un campus, il y a Unikin, qui est moi, Rouberwa, chef d'étudiants congolais. Donc, le Congolais, il y a jeune, il y a envie de se révolter, moi, il y a se révolter, puisque dans chaque homme, il y a ba tie ba toba kenge la kabango ba na wana ba bougeté donc soko soit ba bomio soit ba tielo poison soit ba betio donc même ma solo entre bango na bango ozoma il faut ba kende ko bombana bazana mboka na bango ba komi traqué on dirait bazana pays étranger et loko ba rwandais bazo sabi et loko ozoma na ki assurance o Kagame a komi nango kokota na Kivu ko ya na stade des martyrs ba congolais ba betile maboko ba rwandais bazo ko ya na Rwandais, kokota ndenge balingi, donc eza soni, eza mawa. Mais okomona ba Congolais, soki ba kutani, okomona moko akolinga kaka lakisa muninga neke ye danze, okomona kaka ke, soki ba osala manifestation, moi mikro ye wana, batu bakoya wana 50, bakumi ko welela, po bale kaka na mikro ba monae. Entre temps, bah Rwandais, tout monde a bangoté, na ba Facebook na bango, au moment na bango ma kamba Congo ba l'abagaté. Biso to linki, to zanga sekile, to zanga stratégie, to zanga ba benga ka constance na combat, to zanga esprit, au ba benga ka esprit ya maturité. Au moment na basi ya ba congolaise, baza ko swana na ba Facebook, ba réseaux sociaux, ba ebani ko touté ba kutana te, kaka ba komi ko swana. Pourtant, on le bat sur le masolo, on le bat violer dans le Congo. Bas sur le macambo, bas maman, bas on monte pas ici dans le Congo et leur commémorer. Au commun, on a kaka. Ah, boy, la personne macambo, la politique, t'es bon, qu'on distrait, biso. Ah, boy, na boy, bolong bakuna,
tala bokomi ko ko pasola ba drapeau tala boina boy yango tozo ko senga na bana il faut tout conscientiser puisque tozo sala musala oyo tozo sala ngo pona Congo ya lobby pour l'effet que biso to fongoli miso to moni Congo na biso ezapel kola ebandeli na biso po tozo kende mikolo ezo leka mingi mikolo leka kanoki noki soki osali mwa geste te ki yo moko na motema no lobby kenga na bitumbo tozalaki na Rwanda ngai na salaki oya ngai kokaki na salaki mwa quelque chose pona ko libérer Congo lelo moto lokola kamere akoki kozala na parti politique te oyo bato bazokumisa ye ba congolais moto ko ya Chilombo oyo bato tuba moni incompétence na ye ba moni trahison ya Chilombo mais bato par acquaintance na bango tribal bakangami na ye. Oui, vous savez dans quelles conditions nous avons pris les pouvoirs. Moi, j'ai mon partenaire privilégié, c'est Kabila. Donc, moi, je ne peux pas m'imposer parce qu'ils sont majoritaires à l'Assemblée, majoritaires au Sénat, mais majoritaires, voilà, puisque Bango Moko, Basaki, élection, Oyako Yiba, Banouma qui va juge na Bango. Et puis Félix Azanga Soni, alors Banabato Kenon, vous avez vu les conseils constitutionnels à valider. Mais conseils constitutionnels, on a juge à Kabila. Juge au président du conseil constitutionnel, François Luamba, dit le loyo, Bazali, na ba sanction Zokolandae, Bazali Batoyo, Yibimboka, Oyo Baza, Bangono Sona Papa ou Vunduawe. Bangono sotuana bazaba biyibi yamboka jamais bakoki ko continuer dans fiasco ou basaki na élection jamais bakoki ko maintenir bango na poste na bango mais tozana mboka moko mboka ya baventurier mboka ya bato bazanga conscience mboka ya bazoba okomona kaka bango wana bakona inanga bavani na bango na liberté bamba mususu babengi basengezi oyo azali Rwanda. Na États-Unis, a pesa nationalité rwandaise, na Congo, azalaki adjoint ya Corneille Nanga, lelo yo basengezi, bakendaki na Nyarugabo, bakendaki na moto, babengi Ruberwa, na Minyembo ikuna, baza kumema ba mandoki, baza kumema ba teni fardese, baza kopesa na ba mercenaire, po ba boma bandeko na biso. Ma okumona, kaka na entourage ya moto lokola Ruberwa, okumona ba Congolais ba tondi wana. Bazo benga e président. Donc on a pe ba yebi ba congolais ke pona ko solanda congolais pona ko kozwa congolais mayele yo lobaka kake ozali pasteur. Yango moni ba rwandais Ruberwa akoma pasteur. Muto bobe kaka kunda batwale azaka akoma pi pasteur. Muto asala RCD nani moto asala M23 yepe aza pasteur. Donc, bazui biso na jewana ki pasteur pour ebi ke Congolais, so le bine kaka pasteur, au moins Congolais akosepela na yo, puisque mboko yo basambe la ka mingi, mais on dirait basambe la ka mo Congo ya Nzambe, parce que basambe la ka liboso ya Nzambe te. Puisque motema mabeza na Congo, makamunyoso mabeza na Congo, bato likunya, bato a jalousie, bato ndi na Congo, incapable ya kose mobilize, bayo kana, bako manzela moko, ba wele la ki leadership te, ba blongula ba bengana ba étranger na mboka na biso. Ba na ba étranger ba koti wana, to tobola bango ata pinete, to beta bango ata egogote. Ba za ko sakana na biso ndenge balingi. Okomona kaka ba Congolais, bango wana, baza wana, baza ko, ba vandi na bango, ba komi ko benga bango ba mopao, grand patron, grand prêtre bo ina. Ba tulokwa ba nyaruga bo wana. Ba tulokola ba Ruberwa. Lelo tuza na moto asimbi douane na Congo, oa akipaka na ba mbongo nyonso kotaka na Congo. Kombo na yenani Rugwiza. Rugwiza wana Rwanda yemta simbi asimbi douane na ba mbongo nyonso ekotaka na Congo. De Gerard, DGI tout ça. Bongo moto asimbi armée mobimba ya Congo, auditorat militaire kombo na yebi Vegete. Yena Masunzu ba généraux Masunzu ba généraux Obed Rouambire bango ne se tout ba vandi na bango wana service secret ezana bango kwa ba bizimakara yo siko congolais soko lobike to yokana to solola to benga na bato yo Félix Robaté
biso toko fouine na passé na bangote. Donc bato ba koufi, hein, barma tongulu, bato ba bengi, ba boteti, ba ngampale, bano ba bengaka Eric Boloko loko, bato nyonso ba koufi kuna Gabi ya Simola, ba martyr ya siège ya IDPS. 8 personnes ba koufa ba tumba bango. Moi na même ya Kabundu wa Kabundu ba diembika e 18 ans. Mais le loyo Kabundu wa Kabundu to yokaka e susute. Akoma na e vice-président ya Sénat, hein? Moins 40 000 dollars na e zoko kwe ya tous les jours. Donc azali na ye disusu na problème ba Congolete. Yena ba Augustin Kabuya, yena Chilombo. Chilombo moussala na e si kwa komi akofana 3 jours a jouer avion. Akofana 3 jours a jouer avion. Comment un fils du pays, Muto papa na ya lobaki ke, toko zongi sa bango na Rwanda. Même zembo wana ya ti, zongi sa ye na Rwanda. Donc, zongi sa bango na Rwanda, et comment non papa, hein, c'est pas la peine, hein, ce sont nos partenaires, nous allons diriger ensemble. Yo koki ko diriger na moto a bomi yo. Donc, babiloko yo salami na mboka na biso, ezali soni na biso pona international, sur le plan international, ezali soni pona mokili mobimba ke, le Congolais est tombé bien bas. Tukwei vraiment, tukwei ma kale kale. Et loko yo, tukwei boye, ata bamboule koya, ba nana biso, bako reproche biso, bako le bame ma papa, ba mama. Vraiment, un petit pays comme le Rwanda, 26 000 km², et zana km² moko neti Belgique. Au Rwanda, eko kota na Congo, 80 fois, plus de 80 fois. Donc, au Rwanda, il y a 10 millions d'habitants, 11 millions d'habitants. Biso tozana plus de 90 millions. Tu es côté pour recensement pe salamate. Et puis, bon, 10 millions de morts, na biso to ebité. Ba botola biso kaemba, ba changea ba borne, ya frontière entre Congo na Rwanda. Mouta changea ki ango, et zara ki bochaba, wa sepela ki na changement. Wa. Ça veut dire que ba Rwanda, ba yiba biso déjà, puisqu'il n'a pas kol. Bakor na bango basalaka na lemera ezalaka ke Congo fwa pesa 300 km² na Rwanda na banda Rwanda sa zwan kuna na se kaemba ekenda petrole na biso ezaka kuna pembe na Angola kuna ezaka soki ba twazo utiliser ngo banani ba angolais. Donc Congo tozangi leadership, Congo tozangi bato oyo baza déterminé. Biso romona motuka ka Congolais, bazali wana za koloba koloba, soko pesi rendez-vous lobi na 15h, ya ko bimila wana 19h. Donc, conscience ezalite, et puis tozana, et homo ki mou mabazo respecte bisote. Donc, Congolais azalaka alingi na e buzz. Koko, ah, batumbi drapeau, ah, yo sali drapeau boye, bako vanda wana pendant 3 semaines. Entre temps, ba Rwande, bazo ko pousse ba pion. Lelo yo, donc Kagame, soki kaka likambo izali, Félix, jamais ake ko yebisa bato a kivuke, na eko tala bino, vraiment, darsengi, na eko, comment dire, je viens m'incliner, pona ba mort, ba koufa kiawa, o bazaka ba mort innocente, ba mort, o ba senga kate, o bino bo zalaka, ba kivusien, ba bomi bino pona hospitalité na bino, pour la réputation na bino bozala ki peuple moko pacifique boyambaka ba outu boyambaka ba tuti banda 1960 même banda 1900 na 1950 tango révolution salamaka na Kivu kuna na Rwanda ba outu ba kimaka bayaka ko se réfugier li sousu na Congo lelo oyo Kagame kotisi bato na minyembwe puisque ba epi ke esika wana bazoko kanga minyembwe po minyembwe ezali pembeni na ba village oyo ba pengi ba beni ba lubero eza pembeni kuna oyo esika ba diamant esika ba coltan ba platine ba niobium eza kopima mais biso congolais tozoko zela mundele aya kosalisa biso mindele oyo bino moko bomoni ke Félix batinda ki ye na Kagame puisque Kagame azuye aza docile. La lumina e kende ko senga na mindele. Ba kitisa, ba sanction, toko kabola biloko akodia. Soki ba vandika kalibe
bavandi kaka kingo bende boye e bango bakoli ate bakozela kote e biso tokolesa ba chinois tokolesa ba russe lokola mindele ba pays européens ba komi na bango en voie ya paupérisation ba la paupérisation baza na en voie ya faiblesse monétaire financière bango siko baza ko hésiter ba lobby ah to diminuer moi ba sanctions partielles boye na boye ba komi kokosa bato no Union européenne tokotala bato biso to sanctionna ki est-ce que basi ba komi sous kozonga la ba bizali ya mabe bazalaka nango ou bien ba komi ndenge nini bon si matotala cas par cas tokolongola bango ba sanctions ba men de ba boshab ba shadari banani ba kayimbi général kayimbi wa mukuse wana ba général msusu ba kalev mouton soki ba bazosa sous makabasa la kite to longola ba sanctionna bango puisque bango pe bazana pour ça ba normaliser ba relation na bango pour na ba intérêt na bango surtout ba belge na ba français mais ba américain ba lobby pas question yango moni ba américain ba lobby pas question donc siko bango na bango ba komi kotala mais mundele ayaka po na ba intérêt na ye mundele jamais akoya po uzana ilongi kitoko po alinga kabino batomi no banwa jamais bango mundele moto baza sima ya Polo Kagame soki baza ki sima Polo Kagame te mbele Polo Kagame ezaki ko vanda wanati ti sikoyo mundele nano balache na bango Kabila te puisque biloko yo bazwa ke pa Kabila ti lelo yo baza ko hésiter ba lache puisque pona bango musala oyo ya servissement un peuple congolais musala oyo ya kozwa peuple congolais lokola mobobe pona bango malgré ba défauts malgré quelques erreurs mais musala ezo continuer bien ba compagnie nyonso zomona ba banoro ba compagnie nyonso ba nini ba Glencore ba mining ya Australie obosa na Australie ya zana kati Canada ya zana kati États-Unis ba zana kati ba France ba ngonyo surtout ba compagnie Total ezana kati ti sikoyo baza ko tia mangungu mais baza ko lia kitoko boye ba kimiko le koya technologie zo ko matal sous makasi to ko koma bazo sala ba ici biso ne tia na France bazo sala ba ici ya ba bus etambolaka sans chauffeur et puis etambolaka na électricité sans chauffeur toza na ba métro mususu etambolaka sans moto conducteur donc bazana ba idée na bango lokola ba biloko ba voiture puisque ba monique planète ezako réchauffement climatique ele ki tellement makasi baza ko linga susu ba biloko fossile te lokola ba essence ba nini wana donc baza ko privilégier ba voiture ya ndenge nini ba voiture électrique mais voiture électrique wana problème ezali nde autonomie ya batterie puisque ba voiture en route pour le moment ezali ke otie ba okamati singa courant otie na voiture na mutuka na o e charger en gros ti na tongo zui voiture mais ozakaka limité na 200 km ou 500 km mais balingi ke commande ko la pérenne mais pour ba komisa technologie wana ke ba voiture nyonso bimisa sous 1000 ngate ba voiture nyonso ezala sous te ke et comment ko attaquer planète bazana posa ya Colombo tantalite ya Congo coltan bazana posa cobalt na biso bazana posa luchite bazana posa ya nobium bazana posa ya ba richesse nyonso oyo tozana ngo na mboka na biso mais congolais aza komona wana te congolais avant di nae na ba église congolais avant di nae na ba réseaux sociaux mosala na ye kofinga bandeko na ye mosala na ye soko lobi kaka ke félix asali mabe félix ale bakoyileli yo manzango bakomi kofinga yo oloba boye donc ozali motu moko okoki koloba te parce que félix bakomisi ye lokola nzambe bapromese alokuta ye kaka félix alobaki soki kaka kabila komi na suka ya année 2017 soki kabila akei te akonyata biso binyatanyata mais asa nyati biso bato bakabundu alobaki soki bomoni na décembre 2017 soki kabila azali wana moi j'arrête la politique kabunda komi wana akomi na ye na sénat aolia soki ba 30 000 na ye
kosomba mituka douane na filé ba privilège bazukuna ba ki député ou bien ki sénateur ba vandi pendant que population bazoko lia te pendant que lelo oyo na mboka Katanga na mboka oyo babengi pe na mboka Kasai soit disant il faut pas que ne kosomba maïs masangu na na Tanzanie na Zambie mais ba quantité ou bazana na kosomba pona mboka ezoko kate comment un pays comme le Congo tokoki ko produire masango te tokoki ko produire ba fufute et comme il y a kosomba na libanda nous surtout ezali ke il faut to réorienter combat to orienter combat po to koma na combat moko frontal. Il faut qu'on commence un combat frontal parce que combat et concertisation sont aussi concertisés. Qu'est-ce que mon côté na Congo qui nie que le Congo est dirigé par les Rwandais? Les Rwandais, les Suisses, les Rwandais, les marionnettes, les tiennes à Liboso, les accélérer l'occupation. Les accélérer tous les jours pour que Félix Hassan ait un peu changeant. So, avant que tout a changé, il faut que nous continuions la stratégie na bango. Il y a besoin que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que la caméra est rwandaise, a comme nous présenté bande konaye Nyarugabo, Naruberwa, comme mutoto, mutoto a Kivu, bobetere maboko, population baboyi ba wololiba. Mais ko wolola e ko kite. Il y a to koti sa système oyoba Bazulu, ou biso tolobaka, ou Bazulu ba bengane ba Congolais. Mais ba bengane ba Congolais, puisque ba bengane ba étranger. Ba bengane ba étranger, ba lingi, puisque ba zambo kanaba. Ba boma te, mais, so ba lingi te, pona mbo kanaba. Bon, ou biso moro ba Congolais, moi ou kende sou sou na mbo kanayo te, puisque ba tu ba ozela ou kuna na aner, ba tu ba kotinda pa keno ko boma yo, e zakaka, ba Rwande, ba étranger, ba yon mbo. Bato ba benga ka ba Burundi ba Rwanda ba zalaka ko banga biso ba Congolais tala delo yo ba komi to komi lokolo ba bolole to komi ba zoba ke tous les samedis ba avion zo buta Rwanda ezo mema même ba prostitué ya Rwanda ba ya ko sala ki ndumba na boulevard oyo gouverneur ya Gombe aboyi ke population akota kana ba we wakuna population ala tali papa na Gombe. Abiono Gombezali esika ya ba institution mboka tolingi ke il faut batu bala takitoko bakota na Gombe tolingi susu ba mapapa te tolingi susu ba bwe kwa te to Congo mboka na biso ba kwa mususu okoki kokota te e komi kola apartheid yo mwana mboka okokota te kwa wana puisque na kwa wana eza ba paya ba bazalaka kuna bazowe ba Janette boinabo. Lelo oyo soki to komi kokote la bango na ndako te. Soki to koti si insécurité pa ba Rwandais te, ba Rwandais ba kovande la biso, c'est qu'on a seko. Yango tozo singa na jeunesse. Il faut ko tia ba kozwa bilangi. Ko tia essence na kati, ko tia ba singa. Ko tia ba sete na kati. Ko banda ko bwake la bango, ko banda ko bwake la ba Rwandais, ko bato nyonso tu ba sali na ba Rwandais. Bato lokola ba mende bato lokola ba oto zomona oyo ba minaku ba mwilania bato wala nyoso tu wana ba José Makila baza bato il faut biso ba Congolais to banda kola kisabango ke baza susu na sécurité na mboka na bisote il faut to la takanda il faut to la kisabango ke mboka za mboka na biso ba koko ba tikela biso ba koki kozwa biso ba bolole boete. Lelo Kabila zozo a 680 000 dollars par mois. Namboka. Bongo mboka na budget ya 7 milliards boko salani. Mboka bana ba lelo na moni photo ministre ya nani ya enseignement supérieur soki na enseignement na bango soki nini ya nini scolaire wan ake kota ba école me bana ba vangi na mapele. Bana baza soki 45 soki 50 na classe mais ba kitizate ba ban ezalite bana bavandi na bavandi likola mabele yango tozo ko senga ke il faut congolais to la takanda il faut to banda ko kote la bango
kobanda kokote la baona nda kutola nda ideologie ya kuluto na ngwana toti kabilinga toti kabato ba kusala ba buzz o ngaye biso to saliboye ah boya epana biso ah bo pe bo chambongo bo chambongo eboko chambongo bo chambongo isika mbongo ekende boye bipete mama moseka soko zaliwana na pesi o maloba lelo yo photo kote troma nzoto na nzoto ezali susu makamba ba diskute ezali ke operation kokote la bapaya kokote la ba corrompu ba kolabo na banda ko na bango Félix ayé pona ko bomba mboka to tika Félix sa ou melate to tika Félix ité mikolonyo so Félix so azo ko vanda wana ezali kola mikolo yo mboka ezako zinda bota la lelo na kintiasa mbule beti makasi deux jours d'affilée mbule beti bato bakufi six personnes bakufi na mbula gouverneur ba memi na mokongo na mutu pwa tambula na ye ba memi vice gouverneur na mokongo mai débordé partout bato bakufi mama moseka soko zali wana na pesi o maloba tokoki kolanda bato yote lokola moto ba bengi nyoka ya Kongo ya monene kombo na ye Vital Kamerhe oyo aza Rwandais oyo na diplôme ya Lokuta na ekole wana ekole ya Lokuta eresma moya kosa bango ezali te puisque ye moto asalaki yango te moto asalelaki ye memo wana mémoire aboyaki kosilisa mbongo oyo ye asingaki ye yango moto wana apesaki ye ba biloko mais abombaki ndambo yango bomoni ke Félix moto babengi Kamerhe abemaki 75 personnes atie bango na hotel ba mili ba champagne mais heureusement nzambe alalaka te alakisi na mokili mobimba ke aza na ye moyibi esimbi te mais oyo eza mpasi ezali ke atambolaka na mwasi ya président na bino wana ya Rwandaise Nyakeru na président pe fale akene kotala ye donc Félix aye kobebisa lokumu ya ba présidence lelo oyo Lokuta Félix ekomi koratrape ye mais bandeko na biso oyo babena mpuka bandeko na biso ya IDPS oyo bazomona kaka IDPS bakomisi Félix lokola idolâtre na bango idole moko boye donc baza susu na rationalité te baza komona susu biloka ya malamu te mpona bango kaka Félix ou rien yango moni mboka eza kokende Félix jamais akenda kotala bato ya kamina sako jamais akendaki kosenga ba nouvelle bato baza na Angola jamais ayebi bato pasi oyo ezali na kwashokoro ezali na kati ya Mbujimayi na Kananga mai ya komela ezalaka te mama moseka soko oyokanga na pesi o maloba Congolais il faut biso moko tozwa avenir na biso na maboko il faut to sangana to bwaka bato libanda bongo sima to bongisa mboka pour le moment to sanga posa ba parti politique te pour le moment to sanga posa ya opposition te pour le moment to sanga posa ya résistance ezala to sangana biso nyonso mais Congolais soko bina ko sangana okomona abandi na bango ba aventure babandi ko critiquer babandi ko loba n'importe quoi yango moni ke moto na moto ko ko luka ye kaka zala l'idée donc yango moni ba kwande ba ye bibiso tellement bien ke basi ba 20 ans ba fandi na biso basi ba yokolina lingala basi ba komi ko zongisa biso bango moto ba koma ko finga biso pe na ba réseaux sociaux o ba kwande o ba école ba formation ba zo formé ba kwande na ba langue na biso o komona ba kwande azo ba ki kongwa l'état azo ba lingala mais lingala kout ko le kabiso puisque ye lingala bazula kisaina ba gros mots izo kobima kuna ah bino boko yanga noir bisto kwa tozana poto to yebite susu ba expression ko poto za susu na cité te mais ko yoka ah boko yanga noir soko le vititi boko yanga noir Félix wumela yango moni mboka eza ko kende mais il faut que conscience ya bana mboka yango mte ko bimisa bana mboka na pasi oyo tozali mama moseka na pesi ko maloba soko zali wana mboka eza na pasi Félix a bandi mosala promesse sur promesse a promettre bana lelo a komisi so a ko promettre bato oyo babengi bato étude universitaire
o ba etudi secondaire o boy na boy o Congo kolesa mokili mobimba o Congo surtout sali boy. Donc Félix pour le moment azan na ekaka na campagne électorale et le réseau pour ça disait que campagne électorale c'est ici là hein hier azan pour continuer kaka ba promesse et ses promesses azanga ki courage même a kotala bande konaye oyo bazalaki na Rome bambemba bafayulu bamuzitu bazalaki na ye kuna mais akimi po azana soni ayebi ke aganya ki belection te ake ko continue ke ya so préféré a trahir na ye ba de konaye ba congolais mais abetila maboko na moto ba bengi e Paul Kagame. Donc il faut to bima to changer ba stratégie puisque ba stratégie au nyo stubanda ki koloba pona ba rwandais et simbité mais stratégie amalamu izali ko kotisaka insécurité na bato ba kotili biso bato baza ko boma biso. Il faut que la peur ait changé quand passe ou toujours au monde et ça passe puisque tant ba français ba kotela ka bango na ba allemand ba français o baza ki ko sala baza ko sala na balman na moy mais na butu ba balukeli bango hein ba sali sali ba ba kana bango ba ko biko attaquer bango hein na butu ko mona kaka na théâtre wana le ba kamati ba tie moi bombe kaka na esika ba sala ka wana le obona a baby si ba machine wana obona ba faire dérailler ba train donc musala bana ko sala ma na ceci. Donc balma ba comprendre qui te kaka du jour au lendemain ba moni bato nyonso tout vont ba konu ko attaquer bango mais insécurité côté la ki bango ti bakima mais bato onde ba sala ki na balma bato ba collaborer ki na force ya occupation mboka na bango ti lelo awa na France et sika na zali ba lukaka bango soko za na problème na tango balma bazala ka sala ka ndeko no mabe boy na boy. Mais tigre loyo ce que moto na zio soit ba okima soit ba kocha na prison ba papa mususu bazawa bango wa ya 99 ans mais balobi non ya collabora ki na force ya occupation asala kinga ma bebo asala kinga ma bebo alboke bo sambi ba kamati yo ba cho na prison ba to lokwa ba José Makila ba to lokwa o ba benga ka Mulania bango ba to lokwa Mova Sakani surtout Mova Sakani oyo aza koboma bato kuna na kingakati Mova Sakani oyo baza koboma ba jeune nyonso bazo lokota na butu wana bazo ko so batuni oyo babikende service militaire yo po batinda o quelque part okoyokola kobeta mandoki po baya kosala mwa revolution na Kinshasa soki yo jeune wana boy bakamati yo babeti yo babomi yo bakati yo mike mike babwaki na bangando ya kabila oyo ferme na ya kingakati ou de babwa ki ona ba lion ou ya kabila kaka ba lié yokuna comme ça sans trace au kufina yo kaka ndengo donc kabila ke kout ko somba lisusu asa susu ferme mususu na katanga yango tu sepela mingi na bande ko na biso ba nante bango mutu ba bengana ka kabila na ferme na e ba tumba ki yango o izala ki kuna na territoire na bango na Kivu kuna ba bomaki ba panza ki ba plo konosa ferme ti lelo yo yango kabila alinga ka banande te puisque banande bazali ba déterminé bango ba sakana kate donc population nyoso ba chaîne nyoso au Congo il faut tozwa esprit ya bande kona biso bazana Kivu po bande kona biso bazana Kivu ba yebi ba rende bien mais boye ba ki mboke zoko kende ezaka ka biso moko ba congolais tuzote kamboka po bokamati moto lokola Pierre Numbi o aza Burundais Pierre Numbi o azali Pierre Lumbi o azala ki directeur chargé à sécurité spéciale ya chef Kabila azala ka sali na 10 ans bino bokamati ke moto lokola Pierre Lumbi o azala ki 10 ans chargé ya sécurité ya Kabila akoma opposant. Mais faut que ça quand Pierre Lumbi lelo yo ye mota longwe na lamuka ye wana akoye place ya Félix ye wana ke ko yambana na Félix kuna na Kivu et puis kaka bana Kivu wana bazo betela e maboko bazo kubenga e mukubwa
baza kubenga ye mokondi. Pierre Lumbi, oya salaka spécial chargé ya sécurité ya Kabila 10 ans. Bon, on a eu ça qui que Pierre Lumbi a causé l'opposant. Binomo bomoni atiki la muka. Moto banyoka, kuluto noengwa na bai banyoka batondi na la muka. Me nyoka msusu Pierre Lumbi lelo tomoni. Nyoka msusu tomona ki ya mukusa wa, ya mukuse wa. Lelo bomoni, yebe bakumi koluka ye, aebi plesa wukimate, to mutazana ba nouvel na ye azalite. Félix moya garde sécurité na ye azalite. Pourquoi? Parce que ye, de toute façon, azalaka na ye, na ba konti na ye mbongo bakam na ye nyo sote za na Uganda, za na Rwanda. Mais le bas qui a zamboué na Kivu, mais baza ko boma bande ko na bango, bango baza ko tonga, bango bazo somba banda ko. Donc biso moko ba congolais, so ki to telemite, moto ko telemi na biso azalite. Mama moseka so ko oza ko landanga na pesi o maloba. Donc congolais, il faut kaka ko zwa conscience, ko changer rythme ya combat, to tika masolo ya conscientisation. Tokoma na effet ya babenga kango nzoto na ba Rwanda puisque toza politique koto wa Suisse na lopazango tout le temps koto wa Suisse ezaki politique ya Pierre ya Biko Steve Biko ya Zulu akutana kina Mandela alobi papa Mandela c'est bien yoza pacifique oko solola na ba de Klerk yuzo ko solona bango ba Peter Botha bato ba bomi biso na apartheid yuzo solona bango lobi to solona bango mais biso ba gene ya parti na biso e yango to lobi ke biso il faut to sala coup sur coup soki ba bomi un sud-africain noir biso peto boma ondele moko yango biso to sali branche armée Steve Biko basalaka umkoto wa Suisse et niki koloba na français la lance enflammée umkoto wa Suisse ezana Zulu la lance enflammée donc soki kaka na township mwana moko ya sud-africain kufi okomona lobby mundele moko kufi donc bango arme wana yango mbuto esilisaki pe ba de Klerk bazanga kama yele bakendaki négociation 27 ans prison à Mandela babimisiye mais akobimisa babimisaki ye soko batielaka e poison soko balabaka na yini kuna na prison Mandela ye alimbisi bango ti lelo yo bomoni ke Mandela pouvoir o bazaki nango ba richesse nyonso bazaki nango bazana nango ti lelo puisque Mandela azalaki traître a trahir ba sud-africain puisque ezala ba réforme agraire babilon kwa babilanga Mindele bazongi sate, Mindele bazan la pouvoir nyonso, ba noir, ba zulu, bango kaka, bazan la passe. Tango babandai ko bundana Mindele, bango pe bazwa ki tan ko kende ba klasse te, men Mindele ba bito pesi binombo ka bako ma ba dirijan, men eza la parti na bango e komi na pouvoir, e loko moko basa la gate pona peple. Yango mene pe peple a se revolta. Ba lingi sou soute bata anse. Na fri di suite anse e sali bouzoba, po baye kokoti sa susu kimoyibi bakoti si corruption bakoti si susu babloka buzoba buzoba oyo bangomo basingaka ngote bote mingi tozana kati emission na biso sosolo atango oyo na molobe na bino noko tongo etani na mama moseka tozoko solo la makama mboka balobaka ke tu connaîtras la vérité et la vérité vous affranchira. Parce que mon peuple périt par manque de connaissances, on a osé. Peuple congolais a zakoukoufa par manque de connaissances. Félix a lobina batoke, yé moyen sala izalite a za obligé a sangana na Kabila. Moto yo papa nae, alobaka bon me melanga yé ligoté. Oyo akouteni na Kabila, bon me melanga yé ligoté. Ce petit Rwandé là, je vais le. Je suis énervé. Je veux le faire retourner chez lui. Papa Tshisekedi de Alobaka, ce petit Rwandais-là, il va rentrer chez lui au Rwanda. Tant que papa qui papa a un avion à Ekita, na Ekita Nanjili. Papa Tshisekedi de Azaki, très fatigué.
mais alobaki ke bolu bolu belanga bokangelanga ye ligoté koma yo papa na lopina moto wana za rwante bokangela ye ligoté yo mwana o ya kolobaki moto wana za partenaire na bino okofuinete na passé donc ma bino so basali ko bomo wante kona biso bana o bakufaki ya mukungu bila bana o bakufaki devant RTNC bano nonso bakufa kiwana donc c'est pas la peine to tikango kakele kalango to kufuinete to ta l'avenir on ne peut pas construire l'avenir ya mboka sans justice okuki jamais kokende liboso soko tali na simate bere o sali makamyo so to sala kikuna mama moseka ozali wana mama moseka zoko yokanga. Bon, na moni mama moseka zana mwa kokoso, to continue. Congolais, il faut to bima na kobanga. Ba msusu baza ko kritike, oh boy, ba tumbi drapo, ba pasoli drapo. Mais, papa o ba benga kaye ya titi. Ba tumbaka drapo ya Zaïre en époque. Ba tchaka papa Mobutu na cercueil. Bachaka ba belongi ya papa Mobutu na sorke donc drapeau tomba makana mokili mobimba ah okutu George Bush ba pambaka e mabanga na Irak ba pambaka e sapato ah wabiso ba isa ba Sarkozy so ka zotambola zakana keba puis ba koya ko bamba e même tarte farine na longi tout ça ah wa puis na France isa kantemwa donc ba président ba koma keba so ka zotambola la population puisque population zana singote. Donc, biso ba Congolais, to si to lobby, to formé bana na biso. So ki to rokoma na bakamikaze, to koma na bakamikaze. Il faut to kotisa, eloko ba bengi insécurité na vie ya ba Rwandais. Motonyo so to vanda kana Rwandais. Il faut na butu, ko kata e courant, ko kata e mayi, ko tobola ba pina ba mitu kona bango, so ki bo yebi bango wana. Ko banda, eloko ba bengi yango, insécurité e pa ya ba étranger wana. Bomoni makambo oyo pe salami na Afrique du Sud puisque basiliki balobi mendengi nini biso bazulu tozwa kikutu tango kende classe te to bundina apartheid lelo apartheid de kei biso tozoko ozo msalati biso tozana biloko akolia te bomoni kaka ba Nigerian bomoni kaka bato ba uti ba mboka mususu ba uti même na Afrique ba ye awa ba komi kozwa pasi na biso ba kamati basali ba magasin na bango ah bango basiliki c'est normal puisque ils ont beaucoup d'abord. Mais biso congolais, il y a beaucoup au comité keba na ndako na yo na Congo, batou nyoso ba koma ah ko beta masola politique te pardon puisque ah au gomona na butu ba ya ko zwanga ya. Vraiment congolais, il faut ko meka to banda ko landa idéologie ya kulutu no ngban. Ezate ki ndenge to soko yo kaboye ke ah ba rwante ba sali boye ah ba se biso il faut to koma na idéologie que biso to sala kama kambo avant ba rwandé il faut ko sala makambo avant ba rwandé et ça te tous la à la traîne to landaka bango to koma kolela lela to koma boy soki lelo yo ndako neti ya nyakugabo ndako neti ya ruberwa oyo ayiba na gombe kuna ba ezui moto hein soki ba ndako wana ezui moto biso eza est-ce que ça problème na biso. Lelo Kabila komi ko tambola a sali ba aner bis aza ko sala denge alingi a yebi na ete et puis bato mususu ba bomi biso komba bato ba yeli biso na buzoba ezape bato ba bengi basango baza na hypocrisie ya ko sala na tepo ba yebi makam nyoso zoleka na bible balobi fu ko sala na vérité mais basango baza na vérité te surtout en Afrique. Tala lelo oyo Union européenne balakisi ba buzoba na bango bazolinga kolongola ba sanction puisque bazotala ba intérêt na bango ba pique ah mais mboka ngo tolongola kaka ba sanction po omoni biso tozoli ate tala baninga ba komi ah bazo ba chinois ba nani ba komi kozoba mine omoni lelo yo Kabila sokri a fongoli biso nzela et puis omoni ti compagnie ba benga kango Bruxelles SM oyo ezalaka Sabena
Lokola basi basongeli na bango ba vol, bakomi lelo yo balobi basoko banta ba vol quotidien. Ça veut dire bakokoma Bruxelles Airlines et banako kita Congo tous les jours. Puisque ba epike ba congolais, hein, baza ebele na poto mingi baleka kanzela Bruxelles Airlines. Donc bango bazolia na bango mboko, mais makambo ya mboka bazoki pété. Et puis gouvernement belge, ça gouvernement démissionnaire. Baza na premier ministre te. Ndenge nini bino bozoko ne ko coopérer na batongo wana o baza na premier ministre te. Donc yango bo monique tango Félix a formulé qui demande na ye balongola ba diminuer ba biloko ba kanga ba collaborateur a Kabila, mais kaka mindele mutu balobi a to totala nanu peut-être to diminuer ba sanction bo inabo. Donc baza wana baza ko soa na mikolo yo bango na ba États-Unis bo ba États-Unis yango mte dirija a Congo pour États-Unis muta sombaka Congo wana Congo nde koma ki ba Belge baza kaka lokola bana misala ya ba Américain. Donc ma décision no se bimara na Congo, il faut ba Américain baza la d'accord. Sima, ba Belge balandi, ba Français balandi, ba Allemand bazali. Lokola mboka ba bengi Rwanda ekoperaka bien Allemagne, puisque ba Allemand mutu ba kolonizaki Rwanda na Burundi, na sima ba keko ba teki yango, tango ba Allemand ba kufaki ba kimaki guerre na 1945, tango ba polaki na guerre, wana ba Belge bazwaki Rwanda na Burundi. Donc, biso ba Congolais, pona kobima na indépendance, na dépendance ou par rapport à Rwanda, il faut tout banda ko attaquer ba intérêt économique, ba intérêt financier ya ba Rwanda na Congo. Moi avion na bango wana yé na tarmac kaka yandil wana boti ango moto. Et si ka bazali ba Robert avani na Gombe kuna, na sima kuna, bokamati boke kuna, na église ya Robert ou apesa ba $5 le week-end et dimanche. Bokekuna botye moto. Donc, Congolais et loko yako senga yako formé ba kamikaze. Puisque soki mindele, eza la bato. Omoni ba mindele po ba l'exabino na ba télévision na bango, il fallait kaka lokola ba marche yaki na Belgique, ba moni détermination à peuple Congolais, wana bokomona, bokuleka. Yango moni, Congolais, il faut tout koma na esprit mabe. Puisque ba rwante pa sa ba esprit mabe, ba yoko boma. Félix Aza exprime à Bendoki. Yemoro Félix, bon, mon aki tango a jibo kondi, et loka li bosa baki, je remercie, merti, Rita Latoura, merti. Ça veut dire que Félix a teka molimo, a sala ki pacte na Satan. Félix Aza na pacte ya ba Satan, oyo ba kotisye, na ba formation, oyo ba kagame, oyo ba sasungeso, ba kotisye. Donc, mama kila ba Congolais zoko tanga. Ba to bakufi akenda kakota la bangote. Yeka kotambola bitambola tangola na masina yenya keo. Mama Moseka, ozali wana. Congolais, il faut kolia kanda. Congolais, il faut tout tika maloba. Il faut mosala ebanda. Il faut kubanda mosala kukata ba courant na bango. Puisque ba Rwande bazanga kamaite, bazanga kakourante. Mais peuple congolais n'a pas cité, ba peuple n'a pas province, baza ko souffrir qui ses alités. Bo tala hôpital mamaye mon niveau komi. Eza kutu moyen kutu ya kokotisa mota ki nkotala kuna te. Salité na salité. Pendant que Félix aza ko ibambongo, Félix aza ko enrichir famille na ye, Félix aza ko coordonner ba coopérant na ye, comment un président république aya na mboka poto, aya na États-Unis na bangulu. Batu, ou baye na délégation à la présidence de la République, bakini na poto. Donc ça veut dire que mboka eza malamute. Ba omoko ba Congolais kuna tango ba vanda kana ba Rwande, okomona keba. Okomona mbutu moko ta kondima, alia na Rwande, okomona bazako banga ba poison, donc mboka komi keba. Donc toujours senga na ba Congolais, nyon sotou, il faut kubunda pour na mboka. Congolais ou akobunda pona mboka te, donc lobby akaboate, soki mboka kei, tokoma ba patride, lokola ba kurde. Ba kurde bazala kawana,
okomona lelo na nord ya Turquie batindili bango ba minduki ba bomi bango kuna doko Erdogan aza ko sasa bango ko sasa okomona mokomsus kuna na nord ya Iran na sud ya Iran ba kote le ba kurde ba beti bango masasa okomona kote ya Irak ba kote le ba kurde ba beti bango masasa do ba kurde ba koma wana baza bato baza na mboka me mboka itikala kombo ba botola bango mwa moitié mboka na bango na Iran ba botola moitié mboka na bango na Irak moitié mboka na bango na Turquie moitié mboka na bango na Syrie do baza bato ba vandaka kaka na ba frontière wana likola bangomba mais baza na pays te yango omoni to sala makasi to bengana ba Rwanda to sala makasi soki to bengane ba Rwanda bokomona makambo na bango ba izine ya o bazo sala kuna ya Volkswagen ba izine ya o moko akomenga nokoe omoni na Rwanda bakomi ko sala ba smartphone na Rwanda bime baza ko sala ngo c'est normal puisque za société ya ba ya kaka ba américain wana et mimi ba matériel kuna lokola ba sozo na bango ba coltan ba la moko na Congo donc c'est normal ba sala na bango mais soki to to kangami to kambali mboka na biso biso mo ba congolais kuna marché na bango to koye pa to za na combien d'entreprises minières to kutanga ba contrat ni surtout ya ba groupe minier ba signa na mboka to kuzungu sa valeur ya mbongo ya l'état puisque Congo ko ko za mboko yo eza na 4 milliards 5 milliards 6 milliards 7 milliards ya budget hein ba mboka lokola ba Nigeria lelo komi na plus de plus de 400 000 dollars collecte 400 milliards de dollars collecte quand même Afrique du Sud parce que Nigeria est comme numéro 1 Afrique du Sud et Yenasi collecte quand même par pays où ils appellent par Maroc Belgique donc les loyaux or beaucoup quoi Nigeria bazakaka na pétrole bazane loko msusute donc biso ba congolais et loko yo toujours comme on a pas ces ali que tozali trop disparate toza ba groupe panzana mutu na mutu alingi yemo kwa yebana mutu na mutu alingi la kisabato ke yemo tabanda musala mutu na mutu alingi la kisabato ke ngam na banda ki kubundana ba Rwanda or ba Rwanda bazala kawana bazali ngoba moko ba koko sabiso ba tuti ba yokana katena ba utu njoka nde bazana ba onzela moko ba to bazo pomwa biso bazaba ba tuti na ba utu donc tango ba yokana pona boma biso bazo boma biso ba federer ba kosa kawana ba federer msusu bazaba ba federer ya Paul Kagame ba msusu bazo bunda vraiment ba tabiriman mais basi ba komba koko ba nda ba koti wana 22 ans donc congolais un seul donc balobi awa les pays occidentaux seuls comptent à leurs yeux les rapports des forces basés sur les intérêts ainsi après cet accaparé de l'effectivité du pouvoir sur les sénats le parlement les gouvernements centraux les assemblées les gouverneurs les gouvernements provinciaux Kabila sait que le moment est venu pour lui de renégocier pied à pied les nouveaux rapports entre lui et l'Occident, son ancien mentor et allié et complice. Il lui fallait seulement soigner la manière en leur laissant les soins de choisir la méthode d'approche. C'est pour cela que Félix Tshisekedi a été choisi par les Occidentaux, eux-mêmes comme subterfuge pour sauver la face et éviter l'humiliation. Du coup, comme l'a affirmé RFI, certains pays européens se sont mis à soutenir la médiation de Félix Tshisekedi et partant sa plaidoirie en faveur de Joseph Kabila et ses bons 11. Et la boucle est bouclée. Donc, les pays occidentaux, il y a un petit peu à l'écart de la richesse à Congo. Il y a un petit peu à la Russie, à la Chinois, il y a un petit peu à la Chine, il y a un petit peu à la Chine, il y a un kikakaka tuzuta ben terrain na biso makamo ba demokrasia ba noir wana deja biso awa
ministre na biso ya affaires soko étrangère ya France alobaki biso to soit to monaki ke ayu mutagania ke élection mais bino bozi solution à l'africaine lokola boyokani na bino ah biso to to zota la bino Didier Reynders alobaki ni alobaki mais biso to zela ki tango ye fayulu a monaki ke baponie mais batie na pouvoir te mais qu'est-ce qu'il a fait bo sali rien biso to il fallait bino moko bo salango bo telema mais vous avez joué à l'africaine donc bo sali na bino rien yango moni biso ah to koloba sous mingi te bango pe bazo koluka ba intérêt na bango po bazo pe ba koltan bazo pe ba mbongo bango pe ba dondwa donc soki to lobi to vanda to zela mindele to kozwa eloko te po mindele bazali ba pompier pyromane bango mtu ba bomi mboka na biso Congo bango pe mtu ba koya koloba na bino ke non to ko aider bino bo zela bo kozwa mbongo ya, ya fonds monétaire international bo kozwa mbongo ya banque centrale ya bo kozwa mbongo ya ba, ba banque banque mondiale biloko nyonso to wana eza kaka ba poudre de perlipinpin puisque soko ba pesi bino mbongo bo kofuta bo kozongisa mbongo soki ba délai ya kozongisa mbongo ezokoka te ba intérêt bana komata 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 yango moni na Congo tozalaka ba mbongo mosusu tozofuta eza kaka ba intérêt capital esesi donc banda kala capital kutu mbongo intérêt leki capital mosika donc congolais faut kotelema congolais faut kobima congolais faut kopartager masolo congolais faut kolobisa bato ke non tango yango ekoko tango ifweni tango koki tobenga na ba Rwandais tokoki kofandisa susu ba Rwandais na mboka na biso te mama moseka soko ozali koyoka nga napesi yo maloba donc ndenge tosololaki ndenge nalobaki ke congolais il faut détermination il faut biso moko bana mboka totelema botala lokola Radio France Internationale bomuni wana eza radio ya France eza kutu media oyo eza financé par gouvernement français babiloko msu balobaka okomona ekosala soko balobi ke bango leve ba ba sanction ba relever hein puisque basi ba vendi moi mingi baza kozela bazo zela bazo mona suite te bazo mona ba congolais te est-ce que bino mon ba congolais boko boko libérer mboka boko sala lelo soko to sala soulèvement populaire kaka ba ba belge wana kaka bango bakoya bakoya ko lo bana biso ke non c'est normal c'est la population ba telimi po ba bazo ko bunda pona ba bien na bango pona makap na bango ya mboka na bango donc congolais il faut ko telema congolais il faut ko bengana makambu o ine so sa yango moni ba komi net na na libre belgique ba komi le congo contradiction entre Félix Tshilombo et les ONG par rapport au maintien des sanctions. Comment va ONG bazolo bakino batumingi bakufi to sala d'abord babingi yango justice et bongo sima to pardonner. Comment motabomio asengingo pardonte. Motabomio balamoko yo olimbisiye olobi ko fuine na pasite. Yango moni lelo bandeko na biso ya la lucha bandeko na biso ya filimbi bandeko na biso ya sado demande dans un communiqué commun publié mercredi 9 octobre le maintien des sanctions ciblées de l'Union européenne. Selon ces associations, c'est une nécessité pour consolider l'élan de la démocratie et anéantir les affairistes politiques. Félix Tshisekedi est un affairiste politique. Le déplacement n'a pas coûté 5 millions, 10 millions à sortir dans le compte. Félix va fonder le compte dans les paradis fiscaux. Donc, biso ba congolais, ceux qui tout vendent pour tous au total à kaka pour eux, mboka isa kokende. Maman Moseka, ozali wana. Bon, congolais faut qu'on se libère na occupation, congolais faut qu'on soit peuplé à telema. Bota la bande qu'on a biso na mboka Algérie. Ba banda ki ko telema ça fait 36 semaines. Tous les vendredis, baza ko telema le gouvernement na bango. Bon, mon Bouteflika, engaki ko kozwa a se représentant comme sous-président Balongoli.
Donc, baza ko continue, ba ministre nyos, baza la ki wana ba komi ko kanga ba kamarade a Bouteflika, baza ko sa la lutte contre ba tonyos. Eza la nambo ka ba bengi Tunisie, baza ko teleme na ba gouvernement na ba gong. Kaka Congo, bota la territoire ou ba benga Hong Kong. Hong Kong wana, ba anglais ba vanda ki kuna 100 ans. Ba kolonisa ki ango, mais le coup la ba signa ka papier après colonisation, Hong Kong est comme prospère. Puis c'est ça que le système anglais, basons ici en haut, na Chine, mais Hong Kong basa au compagnon tende une Chine, ils ont une garde contrôlée Bango, ma camionne se base sur la Chine à contrôler Bango, donc basiliki, mais Bango moko siko na Hong Kong basa pour revendiquer, bas droit na Bango, basa au dimanche bala bala tous les samedis dimanche, et le koni nezo aux angles bas congolais, pour tout l'accès à mokimo yumbaki, peuple congolais aza na bala bala à ce pelité ma cambozo collègue. Mais oh la biseau comique à oh non, on va aller faire un discours. Oh Jean-Pierre Bembazo kende na Makiso na Kisangani à cause de moi discours. Batubakoya plein. Si ma besoin d'andako, bangungi basubino, bata Kabila bazawana. Donc on va continuer à andingwa. Donc batubakoni comme on a vu sur Bobé, hein? Batulokola ba lui Michel, batulokola. Ba Didier Renders va comme mais tous là qui a acheté un peuple. Yemo papa na biso fayula ba ki oui il faut tout cha moto il faut makala izala likolo mais makala ngo c'est makala moite ce qui bozo ko fula na moto te makala ko sila hein ce bozo ko changer ba bloko te ba nzete te pour na ko alimenter moto za susté donc congolais il faut ko bima. Congolais, il faut qu'on coma au zongo la etumba, mais tout côté sa insécurité, la vie, la bagwande. Tout la qui sabango qui mboka wana, ils mboka na biso, ils mboka ya bako na biso. Maman moseka ozali wana. Donc, tozo ko loba, masolo mboka, bota la na mboko yo neti na Tunisie, Karawi, ou yazala ki na prison, babimisi na prison, yewana, azoko sala, donc, batonyo sur le gouvernement, on a basé qui on a, bas Pauline a élection, donc basé sur ça, bas côté si démocratie n'emboka. Et bien sûr au Congo, démocratie est zrakaté. Bon, mon avis n'emboka ni que bas ministre, y a FCC, bas qui ne prêter serment à un ancien président. Au lieu, bas sur le moment comme emboka, donc ancien président a commis le cola Mokondi, le cola roi. Kabila a déclaré roi du Congo. Félix Tshilombo Zaka, premier ministre, moi, je suis là. Et ça, je suis là. Je Congo comme Mboka Lokuta. Mboka Batonyo Stou, le roi Batamwa Boma. Tout ce qui est donc, Congolais, il faut que Téléma. Congolais, il faut que l'Aksa, tout l'Aksa qui est moto. Congolais, il faut que Bana, Nabisoba, Bunda, pour Mboka. Makila, c'est Tanga. Oh la colombe qui est là, bozingi bo bimisa bana batu makile tanga lisus, mais makila so etanga. So ki to bimi ba bimi biso. So ki to bimi te ba bimi biso. To bima, to koufa. Donc, Congolais, conscience na ebite, kolanda ba parti politique ki boina Congo, ba sala ka politique te, tango mboke zana occupation. On ne peut pas faire ba parti politique, koloba un discours cohérent, tant que mboke na bine zana occupation. Bourse, ma camion sans bongo, biloko kolia, ba minerai nyo soto, et ça ma poka Kabila. Bazan a soki 80 sociétés, ya ba extraction, ya ba minerai nan boka na biso, Kabila zan a famille na ye. Na ba lekine, basi, basisi, na mi bali na bango, bango nyo soto ba yawan. Donc, au Congolais, vraiment, d'habiter, donc, tango koki, tango ya kokoma na ba Rwanda nzoto na nzoto baza bato bakoki kosakana na biso boete bozomona bato na bazo financer ba Rwanda ba financer ba kuluna ba financer bato na swana jamais ba kuluna wana basi ba tobola tapine ya mikondi ya mboka wana musa na bango ko violer ba mama o ba bimaki ya kinokote kama panae boina bo nyoso twana bazo tinda bango na ba Rwanda. Donc, les lois au Congo, ils ont réclamé na bana mboka. Oyo aza Congolais, aya ko bunda, pour libérer mboka.
Mama Moseka, ozali wana? Donc, les autres années, mon colo, il y a jeudi, le 10 octobre 2019, la Radio Nabino, Radio Nabiso, www.radiotv.info. Na molo beli Nabino, noko tombe tani na mama Moseka, na émission Nabiso, Sosolo, Congolais fois Sosola, Congolais toutika kobanga. Ce qui bande koba komiko tumba ba drapeau, c'est que kanda se mati. Ce que je veux dire, c'est que quand c'est que Mati, l'Union sur les autres, c'est que la population a besoin de conscience. Les gens qui sont dans la ville de Kinshasa, Batuka Kababimi, 800 000 ou 1 million de Congolais, dans la ville de Kinshasa, ils ont plus de 14 millions d'habitants, ils ont des gens qui ont des nage. Ils ont des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont mais, tango ke bataille d'épaisse ba comme le cola bouclier ba sa ko bomba tilombo ba tilombo yé na sima aza ko bomba ba kwande ba batami na sima na moye mboke bonga e ko zalate tilombo na gouvernement na ya 65 ministres 66 ministres e ko kené musika te pombo ke za eza na ba réserve financière ezalite lelo 1 dollar a comme 1700 francs congolais mikolo na mikolo ba tazo lela parce que ça noko dollar raison mata dollar raison mata donc si koyo dengue tout ça ko solo là il faut que congolais nyo surtout a un message a passé message bana na biso moins de 60 a moins de 30 ans ba bimali banda ba revendiquer ba droit il faut que bimali banda tout ça la loko la place tahrir o ezala ki na Égypte place tahrir ezala ki esika ba combattant yoso bazaki kouya kouya kokutana po bala ki sana population ke lokola na victoire ou bien kuna na rond-point Mandela esika bokutana bino nyoso tout bo yebisa ba wande trop c'est trop bo kamata marche banda kuna Mandela ti na devant o esika ba pinga boleki na zando ti boketi na jardin na jardin wana zoologique wana botondi na balabala wana tikuna wana message ko le kamalamo il faut que ba rende ba kende na mboka na biso il faut que ba faux politiciens nyoso ba sali ke ba rende ba umela kuna ba si la carrière na bango il faut pour ça la marche bo kende tina parlement bo bimisa ba député nyoso bo bimisa ba sénateur nyoso tozana pour ça ba député té tozana pour ça ba sénateur té tous en a pour ça ba Rwandais ba Zonga na mboka na bango lelo yo to komi lokola bana etiki mama moseka na pesio maloba ah bon lelo na moni mama moseka za na mwa koso donc il faut ba Rwandais ba zo insécurité na mboka na biso il faut to zongisa ba Rwandais na mboka na bango to koki ko continuer bo ete ko souffrir donc on va continuer pour être causé la caca libération et qu'il y a un abysse au moko ba congolais ba toi zo kokufa tous les jours il faut ba tout le quoi ba mende ba tumbama ba tout le quoi ba minaku ba tout le quoi ba bouchaba ou ba tout le bateau ba kande ba nani ba moto ba bengie na kombo ya Augustin ba kabuya ba tout ba bengi ba kabundo bango nyo surtout il faut ba zala pendu na mboka wa mboka wana ya mboka bakoko batike libiso. Boko yuko sakana na mboka wana te. Basa ngoni yoso na hipokrizi na bango, na kimo yibi na bango, balo baka verite te, bango nyoso tu, ifo kutia bango, nzela mboko na bakwande. Ba mbongo wana nyoso tu, baza kuwele la baye tere na bango, jame bazo kanise la peple. Bo mwona ba buzo bo, tuzo ko mwona, eko yuko kontine te. Felix Azamo toto tika ete, Mikolo tozo tika Felix Avanda wana e Nikola Kisaki biso ba Kongole tozo kokoka tozo kokoka kutute bazo kokoka kou même kosa kou de temps na félicité. Talabande kono biso ndenge ba kufi. Talabande kono biso ba fausse commune partout. Botala na Yumbi ba bomi bato kabila kamati po moto na sala ki musala ki tokwale. A kamati a pesiye a komane gouverneur a Villa Kinshasa. Jantini Ngobila.
bato ba utu kukufa, ye moko bazo memaye na mukongo, puisque bazo kosa bato, oh non, boya na gombete, tant mboule ye, baka niveau ezate. Ba toilette nous se tondi na mai et bimi li bande. Population comme na insécurité sanitaire. Bato bazo kukufa na ba maladi mususu toponate. Lelo otango se koki, ya Kongole nyo soto azala mobilize. Abi mali banda, to benga na ba wante, to komi disusu na ba diplomasi te, to zan na posa dialogue te, to zan na posa ba solola te. Bato nyo soto ba François Mouramba, ou ba zotinda chilomba kene ko negosye, bango nyo soto wana, ba soto moto olenga ankoy. Il faut ba bima na mbo cannabis. Chilombo fwa zolo, azwa ba benga kaye lo etumbu. Chilombo azwa etumbu mon nene. Oya sali, ko trahir moni mwa papa na ye. Ko trahir papa na ye. Ko trahir peple kongole. Ko lubaka kana peple kongole, lokuta na lokuta. Chilombo bana koti wana, ata ko luba verita e bi angote. Ba lubaka tel fils, tel père. Ba kosi biso, ye na kamere, ba tu basa ko zela 15 millions de dollars ke iwapi. Yango bala bako kozwa mwasi yoyo a lingi mbongo bingi ezaka pasi a rotina mobali ti na koyiba kamere yeyo un voleur a lingi akina koyiba lisusu diplôme mais simbite vraiment congolais il faut ko lamuka na pasi yo toza nango il faut ko bunda po mboka na biso ezongela biso soki tozo kovanda tozo tika une seconde ke chilombo vanda wana toko lela mboka wana. Po chilomba yaki na epo na lokumu, ako bimana ye, ako tike la ba Rwande wana place. Mama Moseka, ozali wana, tola muka na pongi, tola muka na afazi, tola muka na bulembu, to telema, toko tisa insekurite na tout le Rwande, oye basa na Kongo, ko banda na Kinshasa, toki misa bango ndeki ba pisaka bango tango muzi alobaka basonga na mboka na bango moto ya koya ko libere mboka Congo ezaka ba congolais mindele bakoya te mundela ko peso mandoki me yema koya sur place te donc nzambe il faut apesa biso makasi me nzambe sa apesa biso makasi biso moko ba congolais mais tozangi eloko ba bengi to zangi discernement na makambo yeli biso. Donc il faut que ça la makasi to benga na ba rwante ba umeli mingi ba zubi so ba mibobe to mibi ma mibobe ba rwante moto lokola vita kamera za moto ko ko dendali susu na kongote. Bomoli bakor a basen Sylvestre, a sali bakor nyo sou tout po azwa poste, avanda ki li banda deza na pouvoir, li kouvanda avanda ki li banda, Vital Kamerhe, mousala na ye, ko yiba, mousala na ye, ko mema Félix Nandela Mabe. Vital Kamerhe moto, batinda ka ye, vre sous-marin ya ba Rwande. Maman mo se kaza na moua problème, mais et ça Sandra Atala puisque mise à jour c'est la machine Windows yangombe et bimisa qui pengape na koma ki komo na Skype te mais yebisa Sandra a chargé Skype na Google a koti sa Skype komo na ko bima bien ngape lobi na zaki na ngote ba fichier na ngani so na zaki na ngote bungia donc il faut que ça kaka ko charger Skype. Congolais, il faut que dénoncer Félix Tshilombo. Il faut que dénoncer la famille Libumu d'abord. Il y a Moto Babengi Félix Tshisekedi. Na batunaye bazaba miyibi, ba commissionnaire ya ba Rwanda. Congolais akozwa lokumu naye, lo tumbe naye kaka ye moko soka telemi. Moto ko telemi biso na bitumbo yo azali te. Vraiment, Isaac et Sengoming, Yakosoanabino,
lelo oyo ezali kaka soulève concertisation pour le soulèvement populaire dans chaque quartier na ba quartier nyo surtout ya ba province nyonso bato bokoya ebele koyamba Jean-Pierre Bemba azokende kobeta meeting na na Kisangani il faut bobanda mosala yango wana il faut communauté internationale so wamoni ke ah ba congolais baza révolté contre ba rwandais bokomona assouplissement ekoya makambo ekosila. Vraiment, ça a été un gomingi, dès la solo na bino lelo. Maman Moseka bongisa mo machine kuna tala sika kokota, il faut au recharger Skype. Botika na mamlamu sombele suka bisanga, bolobo suka mi. Ngwele nzambe azala na biso, mais il faut to sala makasi to benga na ba Rwanda na mboka na biso. Moto ako ete biso azalite. Biso moko ba Congolais, to bandana ou d'abord kolongola ti lombo mou pepe. To bandana ti lombo alongwa wana, ye moto azako bloke ba Congolais, piske ba Rwande ba tche liboso ba Congolais. Aba, abate la bango, biso futo longola e ti lombo. Ti lombo azo retarde komba na biso. Soki ti lombo azalakate, mais le combat aussi si là en Gokala les Rwandais et comme un souvenir mais Chilombo azako côté le Maliboso ah yemo Chilombo le bac en bien que moto à côté le Kabila yé à kokuta en Andila yango tomoni bakabundu bakumi na bango ba patron bomoni ba Eliezer ba Daniel Safou bomoni bango surtout ba Rwandais bazako denda na bango na mboka na biso vraiment passion ezako mona. Pas si tout le monde a Congolais, il faut que les Congolais ne soient allés à Kanda, il faut que les Congolais ne soient allés à Minou pour tout bimisa ba Rwandais dans le cannabis. Enough is enough, trop c'est trop. Tout le monde a colonisé, tini na niveau où yote. Il faut que les Congolais, tout le monde a fait geste, moto na moto a attaqué Rwandais. Boti kana malamo, nzambe azala na biso, j'espère maman Moseka, tout le monde samedi. Il faut recharger ou télécharger les sources Skype. Le bon côté sango Skype, au commandant que le canango bien gapé ça qui gagne bon lobby. Vraiment, nous avons besoin d'un abisso. Mais grâce au nombre de Congolais, victoire en abisso est certaine. Mais bateau, on y a surtout le coup babi baloukouno à comme coller la lélo. Oh, bah, tchaki, confiance n'a pas paya. Oh, bah, éco, bah, facilité. Que ba payaba sakana na biso na mboka avenir na bango koma sombre avenir na bango koma sombre na Congo ya ba boti na biso boti ka mambo nzamba ezala na biso merci mingi. Mingi toka nisaka eke bilembo mwa asuka yeso lobake zaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi situ na kati ya limbomba. Haleluya. Toko mina tango na suka bandeko kozonga na Yesu masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso ba mibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu bisengo na bisengo kuna na lola toko mina tango na suka baninga maloba Yesu alobaka ekokisami mawana ba oyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi pe kolela pe kosuwa na mino na mboka lifelo Leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na bajure toza sosola tango oyo satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveuglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi songi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na georgette wana oyebi kutu misraele wana ah bosalaka kofinga yo
nakamwe mingi nenge abandi mia lelo porque se ne salite katina bana nzambe na babalano babalano na bakola bana nzambe pe na bakola mondi melati mini jipe ayena mwana kati eglise afandi liboso ya batei mipene nyonso libanda Papa gano na koshina, bana na nzambe pe na koshina Toke senista nani, Bato balingise ba matea eko sepeli sabango Soki otei ko pango la mawana nde ba sepeli Otei bango ba miracle balobi otea kamalamu Kasi soki otei nde kotika nde masumwe Wana balobi oye na matea ya condamnation Otei moni mitika kindo ki moni miatomoki Oluki ya kongole la yo bando kinyoso babunisa yo Otei moni mitika songi songi moni miakini eglise Olobi na moto tika badezi mebiro alobi eglise wana Papanza kama bala ya bato Olobi toshe nepo na misala na nzambe bato balingite Bako miko pesa barezo eke tobe la ka estoma Mosu solobi monfre ngana pome la kisi Natongo, mosu solobi ndeko yesu asi ajena kapo na biso Kasi soki olobi toshe neka kapo na mabala Ata mikolo sambo na malili toko lala libanda Soki olobi toshe nepo na diplome na misala Wana okomo na eglise etondi Si ma kozwa diplome mona sera komine ko bina ndumbu sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yeso songi pele lote ye ba eteli wa bezali soki lelo yo kufina masumu oko kende wapi moninga Manini ozwa nyoso ya mokili Obungisa bomo ina yo Mondi meyebi makamo nyoso ele kakana tefe Otunye ba filme nyoso mondi mi ayebi Kasi soki otuni neglize bate ya ginini Mondi meyakomi kobeta se monoko Ata partaje ya pamba mondi mi ayebi te Pesanga vexe bibi kete xeste mizi se ba ebite Toko suka wapi yeye yeye Mapambo liye memi bana na nzambe katina lolendo Basusu na matea bakomi kotali sabiso basapato Basusu na matea bakomi kotali sabiso nde batrife Basusu na matea batali sibiso bozwi na bango Yesu azali mosu ya lekaki bato nyonso na bozwi na se Koya na Yesu atuta kitolo na bozwi na yete Na matea na Yesu ataliza kibiso bokonzi ya likolo Ela mana Yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se Nane ayeba kikombo ya grifa ela mana Yesu ehe Kolata bamaza tomo ezali na ngonde mapamboli Tobo iteka sili bosonde ba ameto kanya Bangonde bazana litomba koleka na miso na nzambe Olobi na bato